Na Pierre Mosantu, ndenge tokolobelaka yango, mobeko ezali kaka mobeko. Ba jeunes bo sepesomani biso mobeko biso tobina, eh, biso tokobinaka te. Tolimbisa ngai esika wana. Boni bolingi tozongisa bino mwa nsima? Donc tobinaka te. Ezali esengo na biso soko toza kobetaka miziki ndenge wana. Eh bien, solo boyemba na bino ezali mabe te, kasi po ete bobina wana naboyi. Bokokitisa nguya oyo Nzambe apesi bino. Soko balobi ete biso bato tokotonga mokili mwa sika, ezali ndoto te, kasi ezali ya solo. Donc, tosala lisusu ndenge wana te. Toyokani? Allez, sika-sika tobandi kokabwana. Tobondela. Tata Nzambe, Nkolo Yezu, Elimo Santu, le 2 avril 1960, le 2 avril 1992, yo moko osi obongisi likambo na yo. Tozalaka na biso bato te, kasi tozali kokende. Makambo mazali kozela biso liboso. Soko totamboli ndenge oyo eza kosengaka biso, solo tokosepela. Pamba te sika-sika toza na pasi. Ba mama ebele, ba tata ebele, eloko ya kolia na kati ya ndako na bango ezali te. Et pourtant, eloko moko ezangi biso na kati na mokili ezali te. Nyonso tu ezali na biso. Kasi tala mpasi ye. Mpo na nini? Mpo na bozangi botosi. Pamba te toyokani te, tokabwani. Ndenge tokabwani, yo osepeli yango te, pamba te liboso na motu ezali awa. Kasi tozali koyebaka te. Yango wana Nzambe Tata, Nkolo Yezu, Elimo Santu, tika te batambwisi na mokili bazala na kopona makambo oyo ekoki kobongisa mokili mwa biso, mpo ete baokani, soko bookani bozali, manso ekosalama mpenza na esengo. Mpe soko bookani bozali te, omona lisusu bana na yo makila na bango batanga, Nzambe na ngai, bazali bana na yo, moyibi Satana asalaka na yo moto te, yango wana batela bana na yo, batela nzoto mpe milimo na bango. Batela biso banso, bongisela biso mpo ete tokokisa mikano na yo. Tosengi bookani na baoyo baza kotambolisaka mokili mwa biso. Tosekami mingi mpe tozali kosekama tii ntango oyo. Bato baseki balobi me bazaiwa bakomi vraiment bazoba. Esika sikawa kotambola na mokili mosusu Soki batali yo nani zaiwa oyo bobebi pamba te bozali serieux te. Nzambe oyo biso likolo, Nzambe oyo biso Afrique, lata biso po te tozala serieux. Sika sika tobandi kokabwana. Mbele biso na biso nde tokabwani, yo okokabwana na motu te. Jungisa moko moko na ndako na ye ndenge ayelaki na kimia. Le 2 avril. Tika te tozala bana na bolingo, tozala bana na mibeko, tozala bana na misala. Okela biso mawa, kimia na nzoto mpe na milimo na biso, kimia na kati na mokili mwa biso, kimia na Afrique, Europe, Amerique, Asie, Oceanie, na kombo na Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Amen.